Actualité, politique, sport, culture, analyse, promotion, reportage. C'est avec Dini la Charmante depuis l'Afrique du Sud sur DL Post TV. Abonnez-vous sur DL Post TV, la chaîne de la connexion avec Dini la Charmante. Actualité, politique, sport, culture, analyse, promotion, reportage. C'est avec Dini la Charmante depuis l'Afrique du Sud sur DL Post TV. Abonnez-vous sur DL Post TV, la chaîne de la connexion avec Dini la Charmante. Prio,
ambiance boye, na zanga lola. Ambiance boye, na tika Yesu. Mabina boye, na soka pamba. Na pasha boye, na zonga pamba. Minyoko boye, na tika Yesu. Na bapasha boye, na zonga pamba. So ebonginanga naso yemba pona ndingiyo sepelisa motema nanga sale loko motie kamoyo na mitiki mobimba nanga e Baluka, baluka, ya ya ya, boba kwe isanga, Yesu atiki ngateye, ero, ero, bapesa bilaka na bango, bako kisa jame, ya ya, Yesu asali nyoso yi, ero, ero. Tout le monde peut pas. Ça les locaux mon qui est comme moi. Peut pas ma casse qui noir. C'est béni sa motte manamba. Ça les locaux mon qui est comme moi. La ligne à mon amaboko ba qui noir l'icolo. Tout le monde. La qui s'accosane ce mot, francophonie elle est bien, Pepa Naye, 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 Sepeli sa mote manamba Sale loko motie kama Namiti mokumba namba Sale loko motie kama Pesa na mo, pesa Baluka, baluka, ya ya Boba kwe isanga ya ya ra Yesu atiki ngateye Ero, ero, ero Mbape sabila kana bango Mbako kisa jame ya ya e Yesu asali nyonso Ero, ero Sepeli sa mote mana Pepa, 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 pepa Sale loko mokie kama yo Natuni yoka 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 Nanya yakia wanabasusi Wapio Yesu alobi azosi disango Uo Kuno yakia ngoto yakite Onzimi ngoto onzimite Onzimite onzimite
nanya yacha wana bampiaka. Nani wana nani? Yesu alobi, zwa mbongo wango ya mbona. Zwa mbongo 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 ya mbona. Nanya kele la ki diplome. Wapio, Yesu alobi, apesio, apesio. Yamba, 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 yamba. Yamba, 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 yamba. Nanya senga kie libala. Entre nous, entre nous, entre nous, entre nous. Nanya senga kie libala. E bongo nanya senga kie mosala. Sika e malembe, malembe. Nanya senga kie longa. Bayaya, bayaya, malembe, tokuta nana mutu nyoso, ok? Komata na podium te, yoka music na esengo, beta maboko pona yomoko, beta, beta, beta. Mbuya na ye ekitilelo, sokyo ndimi loba joro soa. Sumo! Batonga na linda ya yara, baba luke limba na kamwe, na tikali kaka. Nayo, nayo, nayo kayo basusi, basusi. Je ne regrette plus rien. Yesu nanga, Yesu asali nyonso. La lili mwana kini nyonso apepabwe. Muto nzamba pambo la lelwa pepa boye. Muto azolu mwana pasi ya pepa boye. Muto nzamba zo sale la mola mwa pepa boye. Nalingi kinwa nyo soye mbananga. Soki mungungwe kwa basuke basuka. Fulmo. Oh baluka baluka ye. Baluka baluka. Balance tulmo. Oh bakwesaka. Oh. Yesu atiki mate. Salamo bien. Oh, baluka, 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 baluka.
kokyo songi sana mocha bongi sini na yo mweza na yesu bana kinye mweza ya yesu bina mweza ya yesu na lingi na yo ka tout le monde ale loku mweza ya yesu anini bako songi sana mocha bongi sini na yo mweza ya yesu Bako pesana, mocha lombo liyo na mawe Mweza ya Yesu Anini bako pesana, mocha lombo liyo na sonye Mweza ya Yesu Loku mambo ya nanye, yebisa, ya nanye Mweza ya Yesu Loku mambo ya nani, lomango makasi, ya nanye Mweza ya Yesu Kuna koto na yoti yote, loku mwananye Mweza ya Yesu Awa leka bango, leka bango Anini bako songi sana mocha bongi sivi Loku mweza ya Yesu Anini bako pesana mocha lombo liyo na mawe Loku mweza ya Yesu Ago baka ngana ekende eloko ya mochu ya Loku mweza ya Yesu Iyango bako sala nyoso bazolo kanga ite Loku mweza ya Yesu Bako titibo kanga bazolo kanga ite Loku mweza ya Yesu Basimbiti moyeke, bazolo kangaite Mweza ya Yesu Balati singa luke kwe, bazolo kangaite Mweza ya Yesu Alobina kokwe ya kanga, makola kotinga kaiyo Mweza ya Yesu Alobina kosi la kanga, makola kotinga kaiyo Mweza ya Yesu Ansekele na Yesu kinaye Yangai Yesu Mweza ya Yesu Ansekele na Yeko yanaye Yabiso Yesu Ansekele na Yenganga na ye Yabiso Yesu Mweza ya Yesu Ansekele na Yekoko na ye Yabiso Yesu Mweza ya Yesu Natuni ninye kotyoko melanga Soki Yesu apoye Mweza ya Yesu Yo merite na yo ye Yesu aboyi yango Bazela kiyo kauka Yesu aboyi yango Bazela kiyo fietelela Yesu aboyi yango Naina bimama boko pembe Na parke ya gume Uwo, tuma Omerite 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 Yesu Bazela eto taba tume Je vais voir les mains. Jésus-Christ est pour les mains. Je vais voir les mains.
À tout le monde.
wapi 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 wapi